le patilombo kota libala. Yaka mbongo na yo ya muyibi libala na yo yaka yo fele. Yo za mwasi. Ngana za mwasi. Mobali langa koki kozala pe president. Na yebisi yo kaka bongo. Yo za mwasi. Ngana za mwasi. Yo lala kana sima ya tilombo nga pena lala kana sima mobali na ngai. Keba na yebisi yo keba. Nyake keba. Na mboka oyo Congo banda kombo ya nia ezalaka te. Na yebisi yo kaka bongo kombo ya nia ezalaka te. Ya Rwanda nga na sambelaka nzambe oyo akela ngai. Oluka makambo te ndeko na yo. Soki bakupesa ye bukonzi. Ndenge oyaka kodomine oyaka na bakisi. Odomine mobali na yo. Mobali na atikaka mwasi mususu kuna na poto. Yoko tikaka mobali. Yo kodomine. Oyoko boto le libala muninga. Keba. Na yebisho keba. Keba na tena ya basango. Oluka te. Olali la yo 3 heures. Bisoto lali na se. Yo lala kanambe. Bisoto lala kanamabele. Ozo sala prière. Keba na biso basango. Keba na biso basango. Kosakana na basango te. Kendo kosakana na mobali no yo yako ko botolo yo mboka. Kitani ya mboka ya est. Koma ya yo nyaker. Yo na mboko koku no yo nani. Nyaker tatana yo na mboko kuna ye nani. Yo lukulo yaka na mboko to biloko nyonso. Isika nyonso yo kuchama kono. Isika nyonso kuchama kono. Mama kipamvita bima na kati ya mboka hoyi. Bima na mabeleo kipamvita bima na mabeleo. Batu obazo sakana na biso mingi. Batu obazo sakana na biso mingi. Yo kaka mwasi. Yo kaka mwasi. Kabila zala mwasi te. Yo kaki mwasi ya kabila. Abotola ke lo kwa mu. Ndeko na ye. Abantu ndeko na ye kobotola ngo. Ye deza basolola ki na makangu na ye. Keba na zo ye biso yo keba. Keba na zo ye biso na mboko. Makambu ni sheza ya kusakana te. Keba na basango. Toko kitiko yo na njela biso ba Kristu. Oko mwana nini yo kusalemela bino. Mobali no yo akenda ka na tomwa Zezi. Akenda ka kozo pouvoir ya Zezi. Yava kolongora bukonzi Zezi akita. Mningana ye Marku Kabundi. Basalaka ye lisanga. Bango baloba kabisa vato kotika bukonzo. Zezi akita. Lelo awa kimi alia muzaza. Eske Zezi aye. Makambu ni sheza ya kusakana te. Keba na basango. Toko kitiko yo na njela biso ba Kristu. Oko mwana nini yo kusalemela bino. Mobali no yo akenda ka na tomwa Zezi. Akenda ka kozo pouvoir ya Zezi. Yava kolongora bukonzi Zezi akita. Mningana ye Marku Kabundi. Basalaka ye lisanga. Bango baloba kabisa vato kotika bukonzo. Zezi akita. Lelo awa kimi alia muzaza. Eske Zezi aye. Yo pendenge moko. Yoko kimaribana wan. Kaka ngai nyo salite. Nukule na lakisio musap. Yoko kimaribana wan. Yoko liyo muzaza. Keba na basango. Keba na terena biso. Bota bana na yo. Soki olingi ko bota te. Yaka ipana ngai na salisa yo. Na bato ya milinga ndengwana ekotonda ya pas de olingo la politique yeba ndenge basaka politique critiquer régime naza na problème ata moko te singa ndenge tozosala mosala loba ndenge olingi mekokosa te soko bandi okosake ono obimisa président kaza moyibi eza likambo monene alors wana il faudra justifier lakisa juge likambo wana c'est ça les magasins
Pour manipuler maman bozo ano ta kombo ya nyakeru ezalaka na Congo te mais yo ngo boma ngo kabona ba congolais. Qui a dit que kombo ya nyakeru ezalaka na congolais? Bandeko wana nazo comprendre bango. Nazo comprendre bango bazo yekola na opposition. Biso tosala ko opposition il y a plus d'une trentaine d'années. Et puis opposition na biso ezaki ya pete boete et oya lelo.